Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kope Sabino Bansango mikolo nyonso boye malamba ndeko balandi Bansango na mukuse yango yo Constant Mutamba pekisa miko bima engumba mokonzi Kinshasa mukano ya procureur général ya cour ya cassation sima ye kozwa ndingisa ya Assemblée nationale ya kolandela ministre d'État ya justice batutukumi bale na ligwa babungisi bomoi ezali bilan ya mbula enokaki na Kinshasa weekend eleki wapi makama esalemaki na 8 communes elobi Daniel Bumbalubaki Floribert Bwana azalaki béatifié dimanche 15 juin 2025 na Rome wapi misa monene elengelamaki ipo na lokumu na ye Diomi Ndongala apesi maboko na likanisi ya camp de la patrie initié na Martin Fayulu lundi oyo ba personnalité nyonso mibale ya opposition basili ko yangana simako contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona hotel Samanso tokutanaki nango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozwami pe ebande ya poso elamu na bota na bino Kin Live ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Assemblée nationale ebi na kopesa nzela na procureur général ya cour ya cassation Firmin Vonde Mambu ya kolandela na justice ministre d'État ya justice Constant Mutamba sima ya vote kati na 263 député bamonisaki elongi na makita 223 nde bavotaki po na kolandela Constant Mutamba. Na plénière esukisaki session ya mars elengelamaki dimanche 15 juin 2025, Assemblée nationale eyebaki na koyanola na réquisitoire ya procureur général ya cour ya cassation Firmin Vonde Mambu oyo epesi nzela ya kolandela ministre d'État ya justice Constant Mutamba. Sima ya vote, kati na 363 députés nationaux bamonisaki elongi na makita, 323 bavotaki po na kolandela ye, 29 bavotaki contre, peu 12 abstentions. Kota la mutango ya bavote, Assemblée nationale, epesi procureur général ya cour ya cassation zela. Article 1er. Il est autorisé la demande au fait de poursuite introduite par le procureur général après la Cour de cassation contre le ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux, Constant Mutamba Tungunga. Article 2. Mise aux voix. La présente résolution consécutive au vote a été adoptée par l'Assemblée plénière d'après les résultats des votes ci-après. Sur 363 députés qui ont pris part au vote, 322 ont voté pour, 29 ont voté contre et 12 ont voté abstention. Article 3. La présente résolution entre en vigueur à la date de son adoption par l'Assemblée plénière de l'Assemblée nationale. Naboye, bopotanito bras de fer kati na Mutamba Pemvonde ezali kokende na elonga ya procureur général ya cour ya cassation sima ya mukano ya baponami ya peuple congolais contre ministre d'État ya justice. Maître Constant Mutamba azali na 48 heures ya kotika démission na ye afundami pona moyibi ya misolo 19 millions de dollars américains ya botongi boloko ya Kisangani na ituka ya Chopo. Tolobi Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli Constant Mutamba apekisami kobima engumba mokonzi Kinshasa mukano ezali ya Firmin Vonde Mambu procureur général ya cour ya cassation na mukanda na ye akomeli directeur général ya DGM. Azeli tango molai te pona kozwa mikano sima Assemblée nationale kopesa autorisation pona poursuite judiciaire contre ministre d'État ya justice. Procureur ya cour ya cassation Firmin Vonde Mambu aebi na kopekisa Constant Mutamba kobima na mabele ekolo Congo démocratique na mukanda na ye signé lundi 16 juin 2025 akomeli directeur général ya direction générale ya migration au magistrat oyo atalisi ete kolandisama na mibeko etali procédure liboso ya cour ya cassation na zu mukano
ya kopekisa Constant Mutamba Tungunga ya kobima engumba mokonzi Kinshasa. Boyeba ete Constant Mutamba oya fundami ya moyibi ya misolo ya l'État 19 millions de dollars américains et pesamaki pona botongami ya boloko ya Kisangani na etuka ya Chopo asengeli kotalisa innocence na ye po azwa bonsomi liboso ya bazuzi nokite akozwa etumbu pe ya kosala boloko wana ye na ebonga ya bokambi ministère ya justice Constant Mutamba Tungunga alobaki mbala ebele ete bakambi o bazali koyiba misolo na libenga ya l'État basengeli na etumbu ya peine de mort solo etumbu wana nde ekopesa mela ye eyano ekozwama sima bazuzi kosambisa ye oyo ememi ngai awa ya lisolo ya détournement ya baete na kozonga na bato ebele miyibi ebele na ozonga na bango bato oyo bayibaki mbongo ya Stade Lumumba na ye kokanga bango awa tolobi Thibaut Koyoka. Je sens l'odeur du détournement. Procureur général ya Cour ya Cassation Firmin Vondemambu a commis na etuka ya Kwilu na cadre ya mission ya inspection judiciaire pour nambala ya yambo ya bokomi na ye na eteni oyo ekolo Congo démocratique akosukisa mission ya poso moko ayebaki na kotinda pe kozwa badoléance ya ba magistrat. Je vous informe que c'est pour la toute première fois que j'arrive sur cette... Je suis venu pour la clôture d'une mission d'inspection, car il y a une semaine, j'ai envoyé une équipe de 3 hauts magistrats qui sont venus pour inspecter le ressort de la province du Kwilu, et principalement dans la ville de Bambi. Donc, je viens pour recevoir différentes doléances selon le travail qui est fait par tous les magistrats, principalement ceux du parquet. Et pas de tous les magistrats, parce que je suis aussi membre du bureau du Conseil supérieur de la magistrature. Donc toutes les doléances, je vais devoir les enregistrer. On apportera des solutions là où on peut les apporter directement. Et on tiendra compte de l'ambiance telle qu'elle pourrait se dérouler. Voilà. Le but principal, c'est une inspection judiciaire tous azimuts. Aujourd'hui, je tiens une journée porte ouverte par rapport au travail qui a été fait, qui est fait par les magistrats. Vous en saurez plus peut-être demain, avant que je rentre. Écoutez, une population, je vois qu'elle est là. Certainement qu'elle a des doléances, donc elle est la bienvenue. Crise sécuritaire dans l'Est du Congo démocratique, l'ingomba politique, AREP, paix autorité de référence na ye, Maître Guy Luandomboyo, ministre d'État et aménagement du territoire, va encourager mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na ba initiative ya Boluki Kimia ndakisa ya dialogue position ya lingomba politique ya union sacrée oyo etalisamaki na matinée politique esalamaki dimanche na Funa. Terrain asosa na commune ya Kasavubu esanzaki batu dimanche 15 juin 2025 na libaku ya matinée politique Agissons pour la République AREP et baki na kolengela. Organisé na secrétaire général Maître Camille Richard Kalele Malobo, milulu oyo ezalaki na ntina ya kotalisa position ya AREP kolandisa manamambi ya ntango ezali koleka na mboka Congo démocratique. Sima ya Moamba Pechangu, dimanche oyo ezalaki tour ya Moamba, wapi population ebaki solo koyanola na mbela ya Maître Guy Luandomboyo. Liboso ya ba haut cadre ba militant pe ba sympathisant autorité ya référence ya AREP ministre d'État ya aménagement du territoire Maître Guy Luandomboyo akumisaki yambo gestionnaire au quotidien ya parti Camille Richard Kalele Malobo pe alobelaki mambi misato ya mutuya akumisaki misala ya mokonzi ya mboka pe ya gouvernement souminois lokola kelasi ya ofele kobota ya ofele programme ya 145 territoires, loi ya aménagement du territoire oyombola matadi ezui na nzela ministère na ye, pe ba effort ya mokonzi ya mboka pona bozongi ya kimia na RDC. Na likambo ya situation sécuritaire na Est, Maître Guy Luando, pe lingomba politique na ye AREP, et encourager Félix Antoine Tshisekedi ya ko dialoguer pona bolamu ya population, na tina ya kimia, stabilité, pe intégrité mabele ya mboka. On a dit encourager Tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na effort azali kosala
mpona kokotisa kimia na kati ya mboka. Baeffort wana ezali na niveau sous-régional, na niveau régional, na niveau international. Yokaki na États-Unis d'Amérique, yokaki na mboka ya Doha, na Qatar. Bainitiative nyonso oyo ekosalaka kimia ekota na kati ya Congo, biso ya agissons pour la République, tozali koaccompagner yango. Lokuta oyo etondi na baréseaux sociaux bandoki kosala na bango président kutana na Fayulu président na biso eside badongolo miso mitema evimi kotukisa bakongole mutu tolingi yango te tolingi kimia mpe papa mokonzi ya mboka esika azali barepien mpe barepien balobi tena kosolo mais politique oyo kosibisa bakongole minduki kotinda congolais aboma congolais mususu wana ne toboyi yango na Congo bazwaka pouvoir na mandoki. Au ref ya AREP, Maître Guy Lwandomboyo apesaki ba Congolais rendez-vous le 28 juin na terrain Vélodrome ya Kintambo pona kosukisa série ya ba matinée politique o na Kinshasa. Tolobi Thibaut Koyoka. Renforcement ya camp de la patrie initié na Martin Fayulu Didi, Dio Mindongala mokonzi ya lingomba politique démocratie chrétienne ayebi na kopesa yango maboko lundi 16 juin ba personnalité politique ya opposition nyonso mibale basili ko yangana. Na déclaration oyo asali tango akutanaki na mokonzi ya SID Martin Fayulu lundi 16 juin 2025 et Jean Dio Mindongala atalisi ete moto mokote akoki kotonga kimia soki azana bayeba ko kosunga yete pona mokambi ya démocratie chrétienne likanisi ya camp de la patrie ezali malamu penza yango nde toye koyanola pe ko soutenir yango na ntina ya kobimisa ekolo Congo démocratique na bitumba oyo tozali kobika na est kaka na libaku oyo atalisi ete bayimboka bazali na posa ya kimia ya libela pona nini tokoki koboya likanisi ya mbela oyo epesami na mokambi ya SID azanga te kopesa longonya na Martin Fayulu na komona lolenge wapi azali komepesa na motema moko na ntina ya koluka kimia awa na kati ya ekolo Congo démocratique esengeli koyeba ete bokutani oyo ya Martin Fayulu na Dio Mindongala esalemi sema ya mwa mikolo oyo président de la République ayambaki opposant Martin Fayulu pona kosolola na ye mpe koyoka ye na oyo nyonso azalaki nango lokola ba recommandation na oyo etali lolengo wapi bitumba ekoki kosila na munyele ya ekolo Congo démocratique. Bato tukumi bale na libwa basili kobungisa bomoi ezali bongo bilan ya makama eselemaki weekend eleki sima ya mbula. Gouverneur Daniel Bumba nde ayebi na kobimisango na Mpwasa sima ya liyangani vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Jacques Chabani akambaki na ba service nyonso etali mambi ya bokengi urbanisme pe habitat. Mbula oyo enokaki na butu ya vendredi kino samedi 14 juin 2025 ekelaki makama ebele lokola inondation effondrement ya bandako mpe ya banzela. Na yango nde vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Jacques Chabani akambaki liangani ya crise dimanche 15 juin 2025 bisika wapi azalaki na Daniel Bumba Lubaki moyangeli ya enguma mokonzi Kinshasa na ba responsable ya sécurité. Na liangani oyo rapport ya suka etalisi ete batu tuku zomi na libwa nde bawaki kasi makama ebele esalemi na komini ya Ngaliema. Ya liboso na komo tata mokonzi mboka ya gouvernement central na ville ya Kinshasa c'est ko présenter ba condoléances na ba famille aux alliés éprouvés mais également c'est ko informer que jusque là bilan provisoire il y a 29 morts infrastructure belé pesaki bongo touché déjà les travaux sont à pied d'œuvre na nzela au Quito na Pigeon misala ezongeli avenue tourisme nzela pezongi mais les travaux continuent pour na koyeba ko silisa problématique ya nzela katanaki na érosion salamiona mais également na niveau à Victoire là où le pont s'affaisse côté de la navigation misala pe bandi bako bongisa pont nyonso pe à l'occasion de la Victoire et Gosalema. Alors, pour informer l'opinion que
la mesure d'urgence et Zoami, tous allés déjà à pied d'œuvre pour la solidarité. Il y a une institution Boka vis-à-vis de Bino Zali. Tout ce qui est en solidarité pour la population Moussoussou, il y a un bateau qui va déplacer, en termes d'accueil, et à la Bongo au rendez-vous. Nous assurons à l'occasion que l'État est à vos côtés. Boyeba etembola matadi azui mokumba ya kokunda bayeba waki mpe kopesa lisungi na basoin approprié na bainyoso bazwaki makama. Tolobi ti bokoyoka. Béatification ya Floribert Bwana mosali ya OCC oyo aboyaki Kanyaka. Église catholique elengelaki misa monene na engumba mokonzi ya Vatican na Rome na kombo ya elenge oyo azalaki mondimi na bango na libaku oyo Cardinal Fridolin Ambongo Besungu abengi bayimboka Congo démocratique ya kolanda ndakisa ya Floribert Bwana. Misa oyo monene salemi dimanche 15 juin 2025 na place Saint-Paul ya Rome pour la béatification ya Floribert Bwana Tui et sangisaki banganga nzambe ebele na bandimi ya Ecclesia Catholique oyo bautaki bisika ebele pe awa na kati ya ekolo Congo démocratique. Na libaku oyo Cardinal Ambongo mokambi wa yambo wa Ecclesia Catholique ya ekolo Congo démocratique azwaki maloba na kotalisa esengo na ye mpe reconnaissance pour na geste oyo monene Ecclesia Catholique esali na kombo ya moko ya bandimi na yango oyo azalaki mwana ekolo Congo démocratique. Kaka na oisika Fridolin Ambongo alendisaki lisusu bandimi nyonso na kolanda nzela ya Floribert Bwana Tui na tina ya kozala transparent na oetali gestion ya choses publiques sembo mpe kimia. Nous accueillons cette béatification comme un appel fait aux fidèles catholiques congolais et à toute personne de bonne volonté à plus d'engagement pour davantage de transparence dans la gestion de la chose publique. Asukaki kaka wana te akobaki lisusu na kosenga na banso babo ya misala ya mabe tope kotelemela corruption ezala kaka mbela ya banganga nzambe te kasi ezala likanisi ya mutu nyonso bisika ye azwami. Pona Cardinal Ambongo béatification ya Bwana Tui ezali kaka kokundola martyr te kasi ekomi esaleli ya bosantu mpe munduki oyo ekopesa moral pona koboya corruption bisika nyonso. La SENCO va prendre des orientations pastorales pour la mise en œuvre de la lutte contre la corruption qui est une gangrène de notre société. Nous prions que le bienheureux Floribert Bwana Tui intercède pour notre pays, la République démocratique du Congo. Boyeba ete Floribert Bwana Tui azalaki cadre moko ya OCC awa na kati ya République démocratique du Congo. Kasi babomaki ye na 2007 pona koboya kokotisa biloko nyonso ya mabe oyo elingaki kokota awa na kati ya ekolo Congo démocratique. Tolobi ti bokoyoka. Mokonzi Mbula Matadi Judith Suminwa Atuluka asukisi mobembo na ye na etuka ya Lualaba na inauguration ya ba infrastructure moderne ndakisa école conventionnée catholique na mwana Kajiba pe ba pont mibale ya Lubi na ya Lufupa. Misala ya botongi mboka yoko ya ba priorité ya manda ya mibale ya mokonzi ya mboka ezali kotambola malamu na Lualaba. Yambo Azunga Kinshasa, Premier ministre Judith Suminwa Atuluka aibaki na kombo ya mokonzi ya mboka ko inauguré Yambo école conventionnée catholique na mwana Kajiba na Kangeya etelo o etonga misika ezali ya mutuya makasi pona bana ya Lualaba mingi penza na groupement Mushokatanda na secteur ya Lufupa na territoire ya Muchacha sima ya kokata ribon symbolique accompagné na gouverneur Fifi Masuka, premier ministre, a salaki visite guidée na maître d'ouvrage. Et Zaili Susunatina te pour na baboti ya eteni o ekolo Congo démocratique ya kotinda bana na bitelo ya mosika.
na motu ya délégation munene mokonzi Mbula Matadi ayebaki pe ko inauguré pont Ludi oyo ezwaki likama na 1978 sima bitumba ya 80 jours na eleko ya Maréchal Mobutu. Pont ya 35 mètres na longueur pe 8 pe 40 mètres na largeur etongami na misolo 1,800,000 américains ezali na makoki ya koyamba ba convoi ya 60 tonnes. Ouvrage à Souka ezalaki inauguré na première ministre Judith Suminwa Tuluka ezali pont Lufupa oyo misala esimbamaki na société ya construction KSP. Awa Judith Suminwa Tuluka afungolaki plaque et chami pona lokumu ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi champion ya masculinité positive. Mokonzi Mbula Matadi azangaki te kokumisa leadership ya gouverneur Fifi Masuka oyo apesi etuka na ye 14 ouvrages ya sika. Tolobi Tibokoyoka. Na souci ya kotombola image ya FARDC, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo apesi ba avion mibale na ba officier ya FARDC oyo kosunga bango pona ba déplacement na ba zone oyo ezali na kokoso na kokota to accès ba avion mibale oyo bapesi yango kombo ya Général Mayele Lieko na Léonard Mulumba. Likabo oyo epesami na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esalemi na tina ya ko renforcer capacité logistique ya ba FARDC. Na eleko ya kopesa ba pepo o mibale na maboko ya chef d'état-major ya FARDC, vice-premier ministre ya défense nationale Guy Kabombo Mwadjamvita atalisi ete ba pepo oyo ekosala musala kaka na état-major général ya République démocratique du Congo mpe état-major ya force terrestre. Na tina ya kosunga mingi penza oyo etali mibembo tope ba déplacement ya ba officier oyo bakosala ba supervision ya ba troupe na ba zone oyo bakotaka na mwa pasi. Alobaki lisusu ete dotation oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi apesi na ba FARDC ezali eteni ya motuya na oyo etali kobongola esaleli ya kobundela mboka ya Congo Démocratique. Pepo oyo ebengami na kombo ya Mayele Lieko Bokungu pe Léonard Mulumba Nyunyi ezali moko na kati ya ba pepo minei RDC ezali kozela mikolo mikoya. Ba kombo ba avion oyo ezui etalisi mosala monene oyo Général Mayele mpe Léonard Mulumba Nyunyi basalaki na ntina ya kobundela ekolo Congo Démocratique. Kaka na libako oyo atalisi ete dotation esalemi na likanisi ya mokonzi ya mboka oyo alingi kosala armée ya République démocratique du Congo ezala mobile pe réactive pona koyanola na ba attaque nyonso ya bayini ya mboka kuna na SA République démocratique du Congo. Boyeba ete kokomisa armée professionnelle ezali moko ya bilaka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asalaki na bayimboka tango azwaki ebonga ya bokambi ekolo na manda na ye ya mibale. Tolobi Tibokoyoka. Pamba kolo lopango na $1,500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu kolanda muke muke soki po lingo koma patron ba bus ya sika 00 km na ba moto ezali kopesa mana nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ya bakongolais nde ezali ko caractériser ba-action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20/20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele pe quartier Mukanga de na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko
mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron babus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu ekolanda moke moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400 moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 ozwi moto na yo mususu okofuta moke bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga Makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona kolesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu Tolobi Tiboko Yoka. Honorable Néron Mbungu apesaki ba hommage ya suka na yoko ya ba soldat na ye papa Eugène Konde Pambu weekend eleki sima ya mate ya recueillement esalemaki na place Chudi Bioko ya mfumu banga moyo wapi libota baninga pe bayebani basanganaki pona matanga. Sima bobimi ya nzoto ya papa Eugène Konde Pambu na morgue ya hôpital général de référence ya Matete Corbiara emimaki yango elongo na honorable Néron Mbungu kino na site na ye ya Chundi Bioko na Mingadi ezwami na territoire ya Kasangulu na ituka ya Congo Central wapi pai corps ezalaki exposé ba membre ya famille ya Mowei ya bureau ya mfumu wa banga moyo baninga pe bayebani bazalaki na oisika pona kopesa ba hommage ya suka na Eugène Konde Pambu oyo azalaki combattant munene ya honorable Néron Mbungu. Na message apesaki sima ya losambo esalemaki pona lokumu na nzambe ndenge mukano na ye ekokisami mfumu abanga moyo atémoignaki nyonso ya malamu azalaki kosala na vie politique na ye pona honorable Néron Mbungu papa Eugène azalaki combattant monene pona ye sima ya kolanda ba témoignage ya bana pe mona bango colonel Jean-Paul Folo Ngoma leki ya Mowei azwaki maloba na kombo ya famille pona kopesa matondi na bato banso o bapesaki bango maboko particulièrement honorable Néron Mbungu pona lisungi na ye na ntina ya organisation ya matanga sima ya oraison funèbre o litangi eselemaki na Denil Tatukila coordonnateur principal ya complexe scolaire Mama Pemba ya fondation Néron Mbungu vice-gouverneur honoraire ya Kinshasa Néron Mbungu atikaki fololo ya matanga likolo ya kunda ya papa Eugène Konde alandisamaki na ba membre ya famille ya Mowei sima ya libondeli ya suka honorable Néron Mbungu azelaki nzoto Mowei ebima na site Chundi Bioko pe ekendaki mbala moko na cimetière ya Mingadi wapi pai bokundami eselemaki na présence na ye bosimba ete papa Eugène Konde Pambu oyo azongisaki molimo le 30 mai 2025 na âge à 79 ans sima ya accident ya moto atiki veuve bana 9 22 petits-fils na 3 arrière petits-fils Tolobi Tiboko Yoka. Kotanga na mikili ya poto ekomi facile na bokasi agence de voyage Tour du Monde Service oyo ezali kosunga pona ba inscription pe visa d'études. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique et komi pété pona bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde Service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pona ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique na tina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde Service po awa okosala choix université yo moko pe agence eko faciliter yo na ba démarche pona inscription pe obtention ya visa d'études soki omonaki pasi na kala lelo temes mobikisi aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pour na visa temes ezali kokoba kufungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis Canada
Pour la raison, il y a tourisme pe misusu, l'agence la plus crédible TMS, ezali kokoba na mosala ya kosunga ba Congolais. Tozali na numéro 5151 ya Balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. TMS, mobiki si pour na démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi, Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live, suki tozala Kin Esengo ko présenter bino ango. Na kombo ya équipe technique et rédactionnelle, totondi bino botondi, tikato tombe la mbotama et l'amour. Na sénateur Papi Labila oazali ko souffler na bougie moko de plus na bomo inaye. Espoir ya Kwilu pe ya bana ya Idiofa. Magazine Kin Live pe excellence Patrick Mbumboudi. Totombe lio mbotama et l'amour. Honorable sénateur Papi Labila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Botikala na kimia sima caméra ezalaki Yoris Mianteza. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.